Tako lo gaite ba kota ki 66 na Egypte. Ya solo. Plus ba na Jacob ni ba le mala sana Ephraim. Na ye moko Jacob 66 plus 3 69. 70 ba tu Bible lo bi. Ba muti wapi? Mama ni na mokusa tika na na ya awa ba toba ko ndia ba banga ba ya ba banga mikuwa na bango. Plus ba yo ko mona de Bible ko iko kosa te. Ba kota ki 70 na Egypte. Na makila ya Jacob. Parce que awa na vilo wa uti eza na Sechem. Sechem na baba na lege misina misa ya nini? Ya nini ya... Dina, ba viola kie? Saga. No, lege na Rachel. Oh, na Rachel na violence. Na Rachel. Dina ba viola kie na mwana mokonzi ya mboka ya Sechem kie plaso ya bango wa Jacob bazali. Na mboka oyo. Na pembeni ya Hebron. Hebron, mabele ya bango ba nani? Ba Jacob. Mabele ya iya Abraham apesaka na bana na ye. Siko na Sechem a plaso bazali, Dina, tango ba nlevaka ye jura mo ba viole ye na mwana mokonzi ya Sechem. Keba! Bana ni osa mboko na bakataka bango nini ngenga basi kosai bango kasi Ruben, Simeon, Levi baboya ki bakota ki na bitumba pawe na kubundisa kaka babo babo maka somo na wana bashasa baona vile nini ya Sechem. Me Jacob a permeta dina baba na ye na libota wana pase ki bayoka na kontra okata ngenga alo bakomba siko sitika dina ake na libala wana Naswa na dina, koma dina toza suko yoka wana mabele, oyo tena bibyo te esika moko te. Oyo jisu koma dina kiki pa. Oyo koma dina awa. Baza awa na Sechem. De plaso mama anina yepso yoke, tango biso to saka ba recherche to bibaka, tina ba livra kala. To yoko dekuvri na mikanda mususu tanya ba apokripa. Na ba mikanda mususu. Ete dina tango bazwaka ina mwana mokonzi wana abota ka ine fiye. Me fiye mo likolea saga, likolea desordre ba Levi. Na bana ya Jacob ya wakene kutumba, kustabi tumba kuna. Ba abandona ka fiye mo wana. Base waka mwana ya dina na fuma boma ye. Paseke ba lingi kozala na klana ba mwe ba kia solo te bana ya Israel te bana ya Jacob. Baliko mwana mwana zumba te. Baliko mwana mwana bota ina makila ya ba non circoncite. Dina azwaka zemi na katoza wana abota ka mwana. Mwana wana ifale babo maye. Ba Bible, ba livro to tangi o ezali koleksyon ba Bible. Eza ko funda ete. Bema kamuna desurso to lanira bandeko plaso. Oko kiyo ndima upa. Zwa informasyon. Koma ya hokede ko sala recherche mkwane ya apokripa. Kote msu baza kwa loba, mama ni lana wabia kola la pongite matena msu nge kota sikona. Desen fazo weza tre komplike. Babi Ange Mikael, batinda kaya na nzambe ake ndeko biki sa kaya grave ya mwana oe ba niko bomaye. Uzo la nama, wewe msu kome fwa Ange Mikael batinda na mabele. So komoni nzambe atindi Ange Mikael no biki sa. Kaya grave zami. Kaya Jesus Christ to mona ka Ange Mikael yaka. Kani nso yela ka. Oya ko zonzo ta nani? Na molimo. Nzoto ya Moïse ou ya Josué, tangu Satan aluba kete no. Nzoto yo ko iko zo ya mote. Nzoto Jesus. Pasi ka tangisi na kila mingi. Ba anjo lu batante, watoka ki. Septième ciel donso, Satan ba anjo sa ngini. Ba kama ki yango, passage na kite. Nam da buka ki mi wana. Ange nu Mikael. Bakaba wana kuta wana mkanda ya Jude. Na Nouveau Testament. Ke meme Arkange Mikael tango aswana ki na Satan na Nikolea nzoto ya Moïse kuna kwa leve ya ngo. Afinga ki Satan te. Kasa lomba kine kaya nini? Na dekela ki ya mabe. Tika nzambea lake la yo. De Satan sae nini? Atika ki nzoto wane sae nini? E pase. Awa kaya mwana oyo bana Israeli douze ba telemeni ya ngo. Ki mwana oyo ka 40 fois. Mwana nani? Ya dina. Basi babote na nani? Kawa wana anje no. Mukanda apokripa efunde te ba neva kiye. Ba keko biki saye na kote msusu ba sova kiye.
Comment est-ce que l'Égypte nous trouve à Égypte donc clairement zate, sauf que nous cana à occuper et fonder des nzambe muta protéger moi à yoko se retrouver wapi. Na Égypte, moi la dina, comment est-ce nani? Azenat. Azenat raje ukuta wana nani na nda kwa mukonzi nani Potifara. Oh tolobaki ya mwete Joseph abaraki nani Apo. Azenat mwana nani mwana ya prêtre pasteur apo nani Potifara ndio ngabala ipetise nani hey. Mimi sito kwa mwana kwa mpetise te mwana nkazi ya mwana awa toko kisi maloba na nzambe ke bakota ki na Egypte kombien 70 66 to reconnaître bango ba ye na kuluna nzela moko na nani na ye moko tata na bana Jacob e bomo tuwa mususu Joseph na bana na ye bale na mwasi e bezi 69 na mwasi na mwete awa e bezi 69 70 Biblia lobi, mais 70 e mwana zoko zanga nani, 70 e mwana zali mutu mususu testinote sans le savoir, propre mwasi a ye moko nani, Joseph. Mais Joseph pe a ye bakinete nzoka nde nani? Azali mwana kazi nani. Potifara wana, mwano kwa zako bokra, pase mwasi a Potifara, mama pastel, azali yo sani, kogota te. Donc mwana dina, baki misake na Egypte d'une façon mystérieuse, ayeko se retrouver na ndako ya nani ya papa pasteur Potifara kasikeba est-ce que ba pasteur oyo ba pasteur ya nzambe ya Israel no ba pasteur ya nzambe ya Egypte bata honneur kasi ki honneur ango na kosambela na ndenge na bango ya Egypte bazali ba prêtre bazali na classe tinelo ba pasteur bazali na classe supérieure. Ba konza minene depuis tant ya kala bazala ba konse na wanani, ba pasteur, ba prêtre. Na Egypte te poza na prêtre na tango ya ba pharaon, te poza na mutu ya classe supérieure. Mwana ya dina, azenate, aboko maki na ndako ya pasteur. Na meme mwana wana mutabiki sa kie nani, Joseph. Na meme mwana wana azenate, ba yeko bale na nani, na Joseph. Non Joseph. Joseph, soit ayebaki ou ayebaki te, Bible est claire, je ne peux pas approprier et expliquer à mon présent. Mais possibilité est alliée, je ne peux pas Joseph. Dans le temps, avant de l'approprier, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Donc, Batu Mingi, il comprend que je ne peux pas dire Joseph est une étrangère, une égyptienne. Ce n'est pas vrai. Joseph est égyptienne, était Joseph est une propre mwana nkazine ndeyo emo papa ne Jacob abala kanani mwana nkazine yeka kalisusu donc bana Israel baza ko tune ya bango na bango na bango na bango na bango mesu mambolo ni sipa ya imali ben men de to komi na poe u to koti siko na ndako ya nani ya Joseph na Egypto na kulule nyonso na siko yo te komi claire ke Joseph abala ki mwana ya ser na ye na mama kulutu Dina, le mwana Dina wana fille wana komune ngalaka Azenat. Comment to yebe osuke makambo eza ya solo? Après que to sali ba recherche na biso, Bible eza wa confirme que moi ça Joseph azalaki la plus belle de fille na Egypte. Azalaki très belle. Oh! Na emission na biso te wuda koleka Rachel. To lo bakete na ta ba na ize soko yoki mutaza na kitoko moko eleki supérieur qui est un écran pour ma vision émission de ce moi la moi ça une fois à la route la planning ya Sara parce que la Bible le dit en haut que basse aux aïe toko zaï numéro 1 année Sara Sara et puis nani Rebecca Rebecca qui est moi la la égale à les sous Clara bon gaga Rachel moi la bon gaga les sous Léa moi la bon on sait Léa et Sara gaga et puis à l'autre côté au Soudani Azenat qui est nani, mwana ya Dina qui est bangonyo so clan ya Sara. Ya mwana émission za ko ya prochainement za ko benga ya ngor to ko lobe la clan Sara poto landa basi boy na Bible ba lobaki basa kitoko mwasi nyo so Bible lobe za kitoko a sipere azali na makila ya nani ya Sara. Kote muso ko ya ko reconnaître que ya solo Azenat za ki na clan Sara aza mwana ya Dina bangona bangaka caractéristique musu to kolobe na clan Sara bazaka tuju wa kisita. Babota tuju bana mibali. Soko tani Sara, bana bonya bota.
Mibali kaka. Moga, mibali. Ebongo Rebeka. Mibali kaka. Na pasi pe kutu. Na pasi pe. Ebongo Rachel. Mibali kaka. Na pasi pe. Ebongo siko iye mogo nani. Azenati. Mibali kaka. Mana sana Efraim gaka. Bana mibali pe kaka. Donc nous on toque ne corso zo kadwa selon ba recherche de sali. Atuna kuenda full ultimo siko. Donc en Nil Park, moi ça Jacob avec moi na yan kazi na ye, moi na batadina. Donc le vos en répond maman Anita en tout zonga, nous avons kota sikoyo na koma nani liwa ya Jacob et yeko sale makati na nini na Egypte. Mais avant liwa na ye, to koya ko mona sikoyo koma pe nzala ya moya 7 ans et koti kati na Egypte et puis bana ya nani ya mokili nyoso ki tatu zwa fuidi. Wana nde na banza to komina. Troisième partie na biso, ya suka to kolobe ya poto tire conclusion ma kamotali Joseph qui est semaine prochaine tant de troisième